Mbote na biso bana mama ba dimanche est là moi bo passé bien lobby ba msuwa zonga msala ba msuwa continuer vacances na bango na pesi mino ba mbote de partout dans le monde entier place écouta medibino okumisi nzambe akela likolo na se na ngonga mukia pesi biso auto ba kosolo la peto partager to pesi pe ba kulaka na biso ba ngoya na biso sako na bango lo sako na bango ya bino ezaki mondial international mokili mombala paparazzi de la presse bana mama Toyoko lobali komoko boaki beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux et tout le monde en parle et sui batu nyonso pena na motema batu balobi pourquoi ndenge wana likambu oyo tokolobela likambu ya Davina oyo ya théâtre ndenge fingisi la bisano moi na mokili un peu de respect. Bon, batu ba ba visa kape mango ete la. Bon, ba mango ete la musupe bazala mabe. Ba mangete la mususu ezaka kapona succès na ye nde batu baza ko finga ye. Bana mama tozaka na événement moko awa. Ezalaka ya minene pe ya kufa mutu. Événement ngo ezalaka nini? Ezalaka likambo ba kosa ka biso théâtre mo basalaka oye komi buzz. Likambo ya grâce temo. Oyo ba bundaka na Davina. Na soki anniversaire ya nani ndeko na biso oya mobali o balubaka ta msoza deux fois ta musupa zwa kabasi donc deux fois koto azozo abasi koto azozo mibali ndeko na biso o babenga na kombo ya dako bawele la ke na grâce temo erona grâce temo se mbane na poto subasma erona pe erona te Davina za kana mobali na benzie tozonga susima ba mama boye ba ke andio moko auta iko boma fi moko liko ya infidelite. Balobi peke sango yako bimake aboma ka epu na Jimmy Belau. Infidelite a Jimmy Belau mwebi ndeko la pisoa muluba ya kitoko bakata ka mikie na and. Donk ba anova na Kinshasa. Apre andio wana tango alinga voyage kwa malinga yi mwasi tabito voyage ensemble. Yeso ki baka anke na ba message ya Jimmy Belau so pe zaki ndeni baka ta emike mike oto le la kapiso nyo so sur le réseau. Donc voilà, eyo ko sa pe Davina azala ka mwasi ya indien na Kinshasa. Ba indien ba boma abatu. Soa linga bomo ki infidelite le ki a okosa obo ke inamboka na bango. Donc Davina ko dekone ba makam na ewana e bandaka la so ki yepe azora mbongo. Ya indien wana ndi a finansaka dako. Batumi baebi dako azali mwana oyo, to ndeko oyo, autaka na group Simba. Bango bayaka sima po mwana liboso ya group Simba, ezara si la bisalo. Yaya na ye mutapesa kae, epa ya kamarade na ye o ezali elombe. Donc, so ki si la bayoka narate esusu na elombe, batu nenge balobi elomba koma kotinda batu ba mankara sila. Toza kotela siko debi ya likambu. Bana mama, likambu so sezana bazo epi sabine za buzz teza ya solo. Bon, loko ape za rana batu msusu, baka osa trouble fet. Baloba ka eza buzz, eza ata babi ke likambu ane za ya solo. Lelo verite bimi polele, bomoni ke dako abimarana ye na ndero na biso Davina. Me avato kota, na ba video wana nyoso bandiro nanga nalinga même nalinga mingi kwa informer bino soki yo etala kayote ezana moko to mibale oyo ba makambo o etala kayi likambo na nina cha siko avato kota na milulu na biso lelo sans oublier que lelo eza moko na biso ba lien tozo cliquer na ba lien oyo ba lien o nga na tchaka souvent na lo bana bino ba lien oyo Ezo sunga même. Bande kona biso ba Côte d'Ivoire. Bande kona biso ba Gabonais. Parce que zana français. Ba lié ou na tchaka awa. Yaya na ningito bika na ngonga na bino. Taka mokila lolo nde komi. Lelo so fungoli mayele te ozwa mayele susu wapi. Kota na ba lié. Klike na ba lié. Na bando bua kaka ba lié ndenge tozo solola. Na poko ya lelo. Sans plus tarder, na keko largué dans nos vidéos oyo po ndeko la biso moko to mibale to misatu esungai. Bomoni ndenge
kopesa baninga pasi muta pesa kibino mbongo ndambu bozwi mbongo naye bosaleli mbongo naye après boye kotekela mutu azaki na mbongo wa mubimba muto bapesa kimbongo ndambu aye alobi lopango eza ya ngai apesa ki deja a compte bolia ki a compte na ye bokamati botekeli batu musu tala sikoyo mutu oyo batekela ki ye o apesa ki a compte aye ko reclamer lopango tala batu oyo bapesa kimbongo wa mubimba ba monique non devant la loi muta pe kimbongo na compte azana raison tala babandi ko sala nini kolongola biloko na bango e amala mute mbongo eza passe ko niko scroquer batu yango bande ko leso zalika ki avant ya kosomba lopango il faut ko yeba ndenge nini basomba ka lopango ya solo penza kosomba lopango fo yeba ndeni basomba ka lopango en tout cas même na Kinshasa bomona loi ezate me baza trop sévère pe na makambu oyo to baka trop au lieu to ba très na makambo osomba lopango vraiment il faut en amicane solo pe lukana no avo somba lopango o ke n'est pas ya chef du quartier na lobina komi na munene te chef du quartier oyo do biro na bino ya quartier o eza na kati ya quartier wana bangonde ba koyebisa bino kolonda ko wana kombo na eboyi bazana mikanda kombo nda ko wana kombo ne boyi so lingo somba nda ko wana so benga mutu boyi ba héritier na kati ya nda ko wana baza boyi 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 do asale la yo acte de vente comme ça oyé nangwa na commune et tout soko bandika pas chef du quartier akofuela misu tolobi makambo po mibale misato bakoki kozala na problème wana siko bandiki basali ka moko po bafungula nini misu vidéo kozale concerné yote mais concerné moko to mibale banironanga bana mama toye kokota na likambo na biso ya sombele suka na bisanga ba oyo ba yokaka yango na ba o ba yokaka te toye ba ko rafraîchir ba tu mémoire ya événement o elekaka mutu pe afinma ka onzara a kovo oyo ya nani ya Davina oyo atrompaka suki pe mobali na ye ya India na Dako Bolanda ba vérité kovo na bo ingam na zalaki na pesa bino verso nanu très bien boyo kanga pena bolandanga lobi na vanda ki nanda kuna tongo na zaki na nda kuna bima kite na buja kite dako sta benga sina kovo na za na besoin na sa elo mo boye par rapport ke batu na ranye suno considéré par rapport ya mwande to komi na suka ya kokabola mwa ji mwa eloko en tout cas et ça la ma bien na se pour mes ate za la wapono za la bon marché place bon na se OK na koya nakienda ki nangate po gaswe la bengenga anniversaire grande scène et tout ça na pima na mona da costa na Davina ba ye kozwanga tina pima ba ye kozwanga tina pima da costa Davina na kata mutuka ya Davina ba ye kozwanga tina pima tang bazwinga na pima to ye ko kende tina plasi da costa sa kilo onai wana mbula ezobeta tant to komi kuna na moni Kevin na moni keke batu bazala ki wana batu bena bazala ki wana na moni moni bango wana c'est normal tant pe na ye pe wana to sololi na biso pene zaka ah nino yo pe we ya na bandi kutu kosepela dako sanga na omela champagne oh longwa champagne za te yo mela koka ba pesi na koka na na bandi komela ba invite ya dako sa ba bandi ko ya ba invite ya dako sa ba bandi ko ya na ba invite ya dako sa wana na yeko mona Moura de la Presse na yeko mona Grace Tembo na yeko mona Malika ba yeko ya wana tant ba koyana ngakuna oh non le bi présent o bengi suba maboma oyo tembo kutu andiko tumula ngaba maboma nini ya to seki baba ki ofa na place na bango ngala fanda ki table moko Davina Kevin na nombre ya bato to vanda ki na table na biso na yo ikanga mbamba ko tembo abengi nani mobali tant abengi mobali Davina akangie tant Davina kangie Davina so okoko sa ni bato bako ya mbabango te oh tembo mbala moko bandi ko réagir bandi ko ganga yo madame kanga mu nokono ali boma oh so mala bandi mo nango komba je en fait na mona ki ngo grave te ba bandi ko finga na oh na ke kute pas tembo nga bandi ko sirike la même tembo so botane ba vidéo on a on sirike la tembo nga bi tembo ko mo bino ye espace ba to bazali bo bandi ko finga ba to boy na boy oh lo manga kuna so kote la ba tunate yete kote la ba tunate yete nga bi oh ah mesa ki so kote ba tete yete te bino boy ko kuta ba to ba vandi bo yemba la moko Namu noko ya Grace Tembo. Da costa ko sali sanga ba jete. Yo Davina vanda kimia. Tu ali bosona kanga kibino mi baleti. O na tsaki na se
pardon. Deuxième tour, on s'en pardon. Troisième tour, sous awa. D'accord, ça n'a pas eu de singe aux awap. Oui, vous avez vu que vous avez vu que vous avez vu que moto et peli. Donc, on a vu que moto et peli, moto et peli, vous avez vu que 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 vous avez d'accord, ça osa mobali yé bako gérer ba sentiment na yo. Gérer sentiment ya koto ya Gastembo, gérer sentiment ya koto ya Davina. Po yom tozaki mobali oyo. Bon, merci beaucoup po et la série déjà bolingo na mona ki déjà et pas d'accord ça na minute wana ki alinga kana ye. Davina ko le Gastembo. Po to mona ki ango carrément. Po et comment tu na po ke d'accord ça ko benga na même Tembo. Azo calmer Davina. Bablom suto sa rate ke pona sentiment to sa le loko to yeba. Oui batu bozo benga. Eh batu bebo benga Tembo azana mobali na ye, d'accord azana mwasi na ye, nani Davina za marié. Sko na nyoso to wana remi foti na eza nini. Foti na eza ndenga na memeli bino public o bolanda ka biso information ya solo na memeli bino vérité. Yango wana. Ou bien bozaki na besoin ngape na cachet na bomba vérité ndenga batu misusu ba bomba ka. Boyoki très bien que Dako abanako linga mingi Davina sope Davina mtando pesa mingi grâce te mando pesa muke eyebanite na moma wana grâce te mopasa ina mobali na poto subasma o ngaka bala e o abanako tindele mbonge bela na kufutele ndako ando futele nyon sobi ka mobali swa na poto atatindi 500 euros e kuvaka ezo couvrir pe ba frais nyon so ya bango kula batakichasa. Alors yo bika ba fek chasa ba ngotika mbali ya potote. Davina pe apwa soki apwa azala kape na mobali na ye ya indien obo monyo wana likolo. Mobali na ye wana apesa ka ye nyonso azala ka afuta ka ndako avanda ka sope na ville kuna balia ka ba mela ka so ba teki na magazin. Mwaye pati ka mobali ne wana aezate po Davina pa zaka na bana ni mibale abota soki or elibanda. Ye na indien wana soki pe ba botate. Alors Davina alenge la kalibala ne wana eza place aliaka melaka, auta ekutu ko ya poto resama awa. Bana mama bino mro kaka ndenge bo yoki kuna kovodora lobi, ke makambuana eza laki kita kiteza, ki makambua solo, oye bako sakab so teatre buzz. Pourquoi? Parce que dakope azaki na mwasi na, e mwasi yana obi baso eza rapasi na bisengo, 10 ans de fiançailles. Va maman na tout na bino 10 ans de fiançailles a pe maman malamo do bo vandi na mobali 10 ans de fiançailles babi moi sio yo da kwa bala amona boye ko mata ko kitisa ba mama tokota na na ba lien s'il vous plaît ba lien wana na tela kabino za trop important ataku to kota sikote o koti soko yebi chente. Soki oyebi chente, o sabone, o like, o partage, o zongi awa, eko kima te, o zongi si video na sima. Bana mama, na insista kapuna ba lien oyo, po yaya, yangonde za venir ya vina yo, na sengyo mabonza te dimte, ba sengyo eloko te partage ka na 100 ou 200 personnes, like pona likambo na yo. Bana mama, ndebo mona ki, basala ki yangonde kola base po, d'accord, c'est ta salaka, soki ki deux fois, soki pa salaka ki nini, azalaka na mwasi na ye ba sala 10 ans. Balobi fi wana ou lelo batu ba ou finga mabe, azalaka ki toko mingi. Patience, ndenge zaka na vana mbaye na nga tangwa pasi, na bise nga ou pesa ngayi. Babi fi wana zaka mwasi ki toko, d'accord ye mwko mtachake li to, azane pe mwkolo te, akoma ko bima mwkolo po ba pasi ya vi. Mobali oyo soufraka po na ye, lelo azwi abaniko moni so ba mongo ba benga bonkai mama. Abaniko moni so pasi ya sombele ya suka bisang. Yango mona abati msupe ba lapa na ba on enga mobali tangwa pasi na kuzuate. Mobali soki na zwi na pasi bisengwa batu msusu. Eske za ya solo. Meto mona ki dakosta a rekompasa ki ye abala ki ye. Me ba umeli na libala te po 10 ans na ba vanda ki dakosta ya kakanki motema. Liputa nyonso epasuki, e pona lingi mobali nanga.
blues et pasuki ce tango ba d'accosta holanda basi ya mbongo basi oya ba milier basi on peut ba ngombo changer d'accosta si ko moi si oya ba ndose la ke d'accosta ke ne ko tambola aya na matembele na fufu balia soki azuite babike la ka wana moi si holanda ko betela oba mon ba ko betela deshe ko betela yangono moni na suka na ngombo d'accosta linga récompenser pour nani grâce te moi balaki moi pa bala davina te po davina za na libala akoyaka pe kunate akeko zwa ka nzungu akala nae abali nzungu akala nae oyo batu nyoso bafingi oyo batu nyoso balobi boyo ka témoignage ya 10 ans d'ensemble avant babala nana mwasi wana azala ki boete yango motune zo tuna mana likambo est-ce que ça vaut la peine ko kangela mobali mo ko ndima mobali na pasi si akoma na bisengo est-ce que okanisa yo question mark toyoka oyo ezali peza vérité ya camarade ya dako oyo azalaki pe témoin ya libala na bango pourquoi parce que azalaki mukolo dako achaki litoi mukolo dako atobola ki tempa ya mwana mwasi wana boyoka vérité des urnes entre taboko takana ba lien ndeko kozanga lien te simba bokebi omuni nanga lobelo omoko za très capital omuni da costa mokina basa za na lorien basa baza ngana eba pechuana madame d'Acosta. En tout cas, je m'excuse, hein, petite madame d'Acosta. Avant ba lingenga na yebi. Avant ba lingai. Ye tant que za tantine, tant que za tantine. Lor avant ba lingé d'Acosta, c'est manière petit bien en lingai. Ya yebité. Mais nga déjà na yebi ke ba lingé. Hein, par ici. Non, le bana passe mon bout aux yeux d'été. Na retire le ma photo. Et puis mets l'engal lobby 10 ans après. Ma photo mon a kangan alors. Ma babilo va chez Victor et Bimaga à l'époque. Donc, je connais Naibi Bato en ami balé très très bien. J'ai dit, j'insiste très très bien. D'accord, tu as témoigné pour nous parvenir. Naïvan dans la quitte tout complété quitté. Pour na yebi ango très bien. Bah ici toi bato ba galère aux oidete. Ouais mais ça d'accord ça toi bato ba galère mokili kaka ça change les esprits des gens. Maman espère que changer bon moine bon gipé. Mais bato ba galère bah ici kana lorwana. Alinga d'accord ça toi na ba daichu on fallait pour pas ba daichu. On ne peut pas battre à te. Vous comprenez? D'accord, ça va pas à mon mineur, parce que 10 ans à copinage. 10 ans, 11 ans, si je ne m'abuse pas. Quand je vois tout ce qui passe là dans le réseau, je peux pleurer. 10 ans, 11 ans. D'accord, richité. Nana yibi. Na mona ple bakabona te. So na betelo ba dega oyo d'akwa sala lor. So na betelo ba dega o lor sala d'akwa bakabona te. Na ba ba dega. Ba bala na nga très bien. Konga na ko zala jamais ne sengo. Na mona d'akwa na lor bakabona. Et ça m'a fait ça tant que le monde. Pour ne pas être outil. Mais je suis déjà à main. Et là, il y a un Dako m'a pas appelé, il m'a pas confirmé ça. Surtout, il y a un témoin. Il y a un Dako qui va m'appeler pour me confirmer ça. Mais il y a un Dako qui va m'appeler. Mais il y a un Dako qui va m'appeler. Toi, na net. Toi, ba richité. Tu es un Dako qui va m'appeler. Tu es un Dako qui parce que dans ma vidéo, tu y a L'Oréal, la TikTok sur le régime en l'interview. Je me pose des questions. Sur les années de Zoïb Sanga, parce qu'il ne m'a pas confirmé.
Et l'eau qu'on n'y le l'eau qu'on s'a que d'accord c'est un alors bah qu'on s'a 50 ans de mariage t'es bah kabouana et l'eau on détient comment tu revends à 11 ans à Makangu tu réussis à revendre à 11 ans mais n'alliance tu réussis à revendre à 50 ans qu'est-ce qui se passe je suis très sérieux. Solo na osola, solo talinga au senti que je suis en train de pleurer. Je suis en train de pleurer parce que au moment où on a vu mutamu takoma. Mutuna mutu. Ah c'est bien. Mutuna mutuna nzela na yeyako magana ba miné ya gloire. Na bete loa tobo sana société. C'est d'accord, ça non, c'est mon frère. D'accord, ça reste mon frère. Je ne sais pas juste à quel niveau. Même si tu écoutes un paradis, tu ma frère. Vous comprenez? Mais tout le monde peut fêter, mais sauf moi, les locaux. Ce qui est d'accord, c'est la nanga. Ce qui est l'or, c'est la nanga. Ce qui est l'or, c'est la nanga. Ce qui est l'or, c'est la nanga. Ce l'or, vous avez raison, tout. Il y a réussi les balles à nous à Dacosta. Dacosta, nous avons raison. Tout, il y a réussi les balles à nous à l'or. Je dis tout. Pour l'or a vécu de toutes les couleurs à Dacosta. Pas l'or, parce que 11 ans, ma tante, pour ça, va faire tirer. Si je ne me trompe pas, Dacosta, ça livre présentation, et bien, il y a famille, fiançailles, il y a l'or, on a 2016. Si je ne m'abuse pas, 2016. À Bali, on a 2022, il faut ça. Là. Hein? On a fiançailles. Mais copinage, c'est quoi que tu vas 10 ans? Depuis 2006. Non, c'est ok. C'est quoi que tu vas 10 ans? Tu vas 10 ans. L'or arrivé dans le groupe Simba. Tu vas l'or. Yaya, balinga qui depuis 2006. Et 2006, bon, ça sera 2006. Nan de pressa ou l'oba 10 ans, wa. Ponde sa, mo son bilin. Balinga ki depuis 2006. Moi ça kangi moté ma boye, akangi moté ma yaya. Copinage pendant 10 ans. Na 2016, nda ekopé sa moi kangal pang babinga afunga mulangu lubola. Lubola na 2016. Nda eko kangal pang. Donc 10 ans de copinage. 10 ans de souffrance, na 2016, nda yoko pesa lubola. Bonga yoko bale na kan. Do, kitoko nyo sa mwasi, do, eze yika lokwa ba na mariage. E bongo siko so teka na gitesa ba konjonktu, ya gitesa ba longoli ba zemi kombye, ya ya falako bota, nwa tana, ebite so bu bota na etote. Eh? Bo, excuse nga, alekisi mibali boni, o baba kombye. Hmm? Mibali combien de mwasi alekisi. Oye ko koma ti mkuli likola ko zela. Likola relation Oyo pezado, mobali si kwa zo rajeni. Ayo se rajeni yo kwa zo linga basi ya milie ba ocha ba pake. Ba ocha mbon wa place. Ifa yo bota nata bana no mibali komsa osali vina yo. Alekisi mibali kombie opena ba yemba kako zela zela mama bolingu wangwe kwa kati. Yaya, ba pasyonsi o msusu, ebo tela batu makambu ya kotaka na balie. Yangu na yembi sakabino ba na mama, balie oyo nazumbwa keza trop important kene kutala. Kende kotala ozwa mayele yaya, kende kotala oye bako mibatela. Kende kotala mbenge nzamba zo sala likambu na ota msuzo zwa solution lelo. Na oye biso ya sona oko sote yomu kota otane batumako milanga misusu wazo finga puko zo umela boye pukwa chitreni komsa pisa biso epizodi ya ya kendo tala bepizodi soko kochi lelo zo ngana bepizodi nyonso ya ya mutu na mutazo dekouvre likambu na yekuna pe solution s'il vous plaît. Yali yango makamba ba patience oyo na kamtema pona mobali nanga mingi bakufa na sama bele ayoki ke mobali wa zuzu yanapotwa bala mingi bazela mibali atikali kaka tona mwana moko mobali ya bota 50 na sima mkongo na yaya keba ba patience o kaka olimbisa mer tena se landaka kama makamba ba kamaraja mibali yaya
osuka na sombele. Sur 100% bato bazela mibali, 3% kaka. Tam susu babala bango to balaksa bango bolamu. Mais 97% bazwa ba déception ya vie. Mais la vie continue yango kota na ba lien. Bana mama. Nzoka neti bavanda na mobali. Mobali ya oke lenga basi ya milier. Mobali ya oke lenga okoma deux fois une pare. To confirmer te to affirmer te. Yaya. Boka ba sombele na vie. Ti mobali oke lenga mbongo. Yo zoze la kakola mama tembele. Na bombeli dako na nga ko ya. Mwa ma tembele. Mwa fufu, mwa li kayabu. Yo zo lenge la inzo kande ya sa komi na ba nivo. Oya ba fi, ba bimarana mindele. Ba zo memaye ba plasa luxe. Ba zo memaye plasi. Oyo azo liya ma kayabu na kwante. Ma tembele no kute tali yote. Ona bombeli fufu oyo. E nanzungu ya, ma, ya moto. E bomba na moto. Ye kuna zo liya ba hamburger. Ba charwama na ville. Akute na basi a level mususu. Oh, ba ninga ba ocha parfait, ba ninga ba ota mousa voiture. Yo ka makolo, yo wana na desa esete bomaka. Ya ya, ya zo sala ba ambiance na ye deche ambiance. Eh, ya omoni na vie, eh, moko pe, zalaka na egoiste. Egoiste ya ko kabela ba tuteme na vie na yo. Zale egoiste po na vina oye koya eya. Kombo nyo sabako chao ba chao ya ya. Me zale egoiste. Kotika te mutumuko ya arrache o bonheur ya vi. Okokyo zela 2 ans, 3 ans obye koki. So mouni mouton saba betizi ya ya linga na yo. Po, yo konfanda 10 ans, 20 ans. Ye siko. Tangbo komi obala na. O zeli so 20 ans. Tangbo bani batu wakumo fingo ilongi mabe. Batu wakumo finga yo mukolo. Nzo kande bazwa ka omwana muke ozarape na group Simba. Siko ya leki selio ba tantan azo zo ba mbongo na ye moka azo se faire fashion. Asali yo fashion te. Tango siko yo ko sutuka. Mobali ya akomane na ba vi ya ki jigolo. Akomane na ba vi ndenge ba zolo ba ngate deux fois. Akomane na ba vi mande fwa tondi si ya latibo. Akomane na ba vi mwasi ote ngonde koma liboma. Mwaye o supporte zate o kimi o divorce. Oyebi pete so mobali ya sa simba moto. Po asa guta basi ya libanda. Asa guta bango. Basi oyo, basi mba moto, babanga te. Basi oba lata sengle na hiver. Babanga ke langa te hiver te. Ba lata ka sengle o mayo de kor na hiver. Basi a tchamutu. Asa ke na bango. Basa concurrence ou pa agare voiture ou agare voiture yaya. O lande la mobali wana wapi. Asa leki yo na vitesse a G. Na vitesse a masumu ya sa koma ki peme na nda kwa satana. Na vitesse a ekobo, na vitesse a ngondo liboma. Na vitesse a ko china ko zala gigolo pe deux fois. Asa koma na veni a satan. Itikali ka akoma na numero. Yo zana nuka na alleluya. Bokuta na wapi. Tangu babala ni mwasa yeko iba realite. Mobali mwaya zonga suna sime zake. Ki fiancé ya mula indi mwana pwani ya ya. Soko munika mwete. Soko li ika tovanda. Puna ki fiancé ya mwando sala na bino pe. Ifono sala kaya yaka tovanda kumu bota na yo. Okumu sala pe vina una mobali. Ngo boti ba nota mi bala ta mi sato ata 4. Komu sa lokula ya zana 6. Asunga kabana na ye. Mais yo vendi so se la kamo koba koba no wolololololo. Wolo, hey ya ya. Hey, mama. Ma fi wana ya lelo. O ya buka lelo, lamba lelo. Ba o chike lota. Trop d'avance. Bango, baza trop d'avance. Surtout ba mbandano lo kwa grâce. Temo. Ba mbandano lo kwa ba davina. Mwansu alala ne ndi ala mukia bangate. Trop d'avance ya ya. Ba kena davina kena de apoto grâce à yaka poto azonga kande bambandano ya ya. Yo kase otika bango. Bango babi azwe la pse bwele na chea ekuna po ba fia na bango pe ba ngabaza la libre po na basa la makamu na bango. Abi azwe la pse bwele na chea eka akuna. Biso to zakazaka na biso ka bango ka elenga ngondo sukate. Elenga ngondo sukate ngondo na ngondo. Ba ngondo ne bango ka esili. Siko yo mama. O leki si vina yo.
yako pupu la ba moto. Wanu mwasiki tukwe, yako lamba ba matembele. Mibali msusu na vito, basi msusu na vito, batu msusu na vito. Se, babenga moka, se ne plus la peine. Ya ya, il falo bala na yo. Olinga o decevoir yete. Il fallait que bala na yo yo pozo sa la vie na yo muta o mona pasi azate mutu na mutu ana bisengo na butu akangi mwa mutu na ye muta muta o kanga mwa mutu na olongwa mwa malili na butu boka saba konse musu eza mabe meza malamu na minito ya osufrir yo kasi bato ba konse ya kendenga na o konse ya azate babenga ba konseyere ya mabe to ba konseye ya mabe lelo na ozo sufrir nanya osufrir ya ya ba oseka yo surtout réseaux sociaux o souffre pe na tango réseaux sociaux e bimi na tango vanda ki kala na réseaux sociaux e ki makasite siko e bimi ngala bo e pela bo e bengali sebele e ya ya o kende wapi o bomba na wapi ya mwana bo so mona to landa nano makam su sezo le kana réseaux sociaux entre temps bana mama bo partager bo like bo bwa ka ba cœur bo bwa ka surtout ba cœur bana mama bo sécuriser vidéo pe boko tana balie ngaka na obwa kabalie tolanda pelatama mutoki mabitumbo ya zalate ngana lobaka ke naza ngamoko contre bino tout venir ke bitumbe banzi yo suko sarayaka na monyo de mare kuno lobi oli bala da costa soki lelo ezo kabwana eza posi na pona sila bisalo sila mutakomi sa da costa pedetin. Si la mutu achaka da costa ken asa ki ndumba te na kati ya foyer na ya mariage. Siko yo da costa ya ko explique na sarato la ke. Tangu yo kosa ki mwasi na yo. Que yo ola la kana hotel. Parce que il fallait ki bo déménager na ndako obo banda ofanda. Ya ko ebisa bango ko kota ki libala ya 2 mois na ndako a Cardozo. Ya ya na obo mabino na tumba bino bo ane loko bo yati la te. Sarato la yon abi fanda wana skona on benga yo da costa yon de foya ko répondre na makamboyo oye bisa sara ke te kote wana tango sali emission on lobi ke si la nde abomi liba ananga eza si la te eza pona kota ki liba la 2 mois e pa Cardozo kenda luka e loba na eke tango yo zo loba ke mwasi nanga bando lukanga na ola an hotel ando lukanga na ola an hotel te na banda ki kola ne pa Cardozo paske na bimakana Cardozo na bon mabino bino boyana lokuta menga no yaka na solo yaya bino boyana lokuta ngana yela bino ka biloko mibimba siko yo marina yakawa tangu yo zo benga da costa saka na ba rendez-vous no hotel da costa ola nanda kwa Cardozo auto bala sika acha lias na musapi sika yo davina akwa ozaki wapi koela nga facture a résidence des hôtels. Koye langa facture ya régie des hôtels. Yé langa makambo aussi la osala. Yaya, koza la riche eza kofuta facture ya régie des hôtels. Bilembo, facture ya régie des hôtels 1000 francs zara. Basa e bino pe sol de côté na bino po papa mo a régie des hôtels zara. Babi kiti se la bango pri kuna bango bazo ara ba 5000 francs. On n'a pas besoin de ça. Tout ça na posa ya ba vie ya d'unité, ba vie ya ba royo, ya ba loyauté. Loyauté na bino eza wapi? Loyauté a si leza, ya femme respectueuse, ya femme ya solo parfait, et lamba bien, mobal ya moutou, moi si ya moutou, femme mariée, qui dépend de son mari et qui dépend de SB et des Abakouk. Et vous, vous dépendez de quoi? À part qu'il les y bien na ba pédé, ma te ya lelope na bourzoango bien. Au moni liste mo bimbano komi, moi ça m'est égal. Sara fongola litoyi na yo bien. Kene siko ko landele la. Toi d'Acosta qui te pose de questions, pourquoi les gens parlent de moi? Toi qui étais nouveau marié, tu as laissé ta femme à la maison. Moi si on le bela ki que jusqu'à ce que la mort nous sépare. Moi si oh yo kosa qui est nouveau marié que dans l'hôtel poani. Yo fongola ka na bangalo ozaye na moi si na yo. Parce qu'on a qui déjà moutoua pas si tant au bala qui moi sinon. Bon, ça lit 10 ans et qui m'a quand ou y a pas si ni li papa ni pantalon, ni cinglé à malonga, et l'obi témoin à yomoko. Ou ta ki ko bala sika. Pourquoi ou ki ma kinda kuna ou y a li bala? Na hôtel au bando la, ni na garçon, ni na théâtre, no bon mabino. Na hôtel. Oh yo bande ko la, na garçon à théâtre.
Non, tant que combat garçon à théâtre, t'es parce que tu sois là, n'a pas été bien. Garçon, on a, oh, yo bande ko kabolae. Le lo la nanda kwa Cardozo. Lobi o la lina garçon nan hôtel, o tiki moi si, oh yo yo, o bala na kata nda kwa libala. Est-ce que vous expliquez on a sarato la eba cause? Est-ce que vous expliquez? Parce que Bellevue moutoye ki mariage. Bellevue est la source de quoi? En tout cas, non, c'est la deuxième cachot d'Abino. Bellevue était la source de quoi? Et puis, tu es la source Yanini. Si la yakite. Maintenant, mon Isarato la lobby au mariage à Dakos, c'est pour la Sila. Te, si la yakite. Maman, on a bali sakabana, nda yaki. Mais ma botte a naye a bénédiction au bali sabana, source n'a pas Yanini. D'Acosta yo yebi mobali a Cardozo. Mais on dit ma kokende ko lembo la Cardozo ma kolopanda deux mois d'existence. Tia bengana o yemo na katanda kuna yo. Parce que Davina a quoi? T'attendo aussi à l'hôtel. Wadande ma kamufo bo expliquer ça ratou la poye en analyse normale. Parce que bon ça l'analyse terre à terre. Vous savez pas de quoi vous parlez. Et ça kaka si la, si mariage en wa yakate. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 analyse tu as dit que tu as dit que tu as dit parce que je vous ai toujours dit que tu as dit que tu as dit tout est fausse. Mais tu as dit que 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 tu as convocation. Si on a dit que les gens ne sont pas en train de se faire, si on a dit riche à niveau zéro, en aucun jour, on aura une convocation, que ce soit à Bakou, à Fundi, à Sila, que ce soit à Bissoto, à Nga, Mandela, à Funda, à Waya, pour que les gens déjà Mandela. Si on a dit que les gens ne sont pas solo, côté d'Acosta, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, d'Acosta, on a dit qu'il y a un Michoni. Hein? Arrête à côté la matière, on est sous région. Tant qu'on quitte à peine en gamba sous région pour 400 LOU. Hein? Tant qu'on s'en a local, on profite, on est kakuna liboso kota station pour que tu vas comprendre qu'on quitte au kota na venir à Cardozo. Dieu merci à l'ongwa wana. Pour yon sa elo boyati. Ou ta ke oba la mokenda ko bon de la bolingo pa Cardozo. On la la na katanda kwa Cardozo 2 mois. Liba la noe kaboni lelote yebisa bolole ya sarato la on sa analyse que liba noe koufa a 2 semaines ya liba la non c'est la bonne réplique elle n'a bini c'est ce qu'on va combattre les garçons non apide d'Acosta yoti siko okono homo ni loko olo bate menazo recadre ba oyo pesi matière ya lo Davina, c'est là où je suis la Silawana. Silawana, c'est ta grande sœur, Adam Kolona Webi. Voilà. Côté payeur a offert la autorité ni ni nga mukolo boye so nena sa makam nga ya pekisa se kakili kaune OK tala bo sakana nga tena dona kizengi na bino teko OK bato bo sa isa bon ba jana moi je suis Davina Apoa et nga na Davina Apoa
côté maman bino na numéro na nga boy bisa benganga soit ça paye moi 7 MB a soit numéro na nga qui compose mon numéro elle a mon numéro le quoi na bloqué na débloqué a benganga voilà boyoki hein. Vous avez une réponse dans la zone sélective, hein? Mais David, on a eu un bien de temps, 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 on a eu un plus que qui zing. On a eu un plus que qui zing, on a eu un habitant à soi. Dans mon nom, moi, ça a eu la légèreté, le quoi, yoté. On a eu un facilité à l'âge, le quoi, on a pas qu'à Juma. Une femme de foyer, une mère, des enfants qui se respectent, au retenir ma parole, au retenir, il y en a plus que Kizeng. Si on traite Sila de Kizeng, il y en a plus que Kizeng, plus que Bouiboui, plus que Nani, comment est Nani, oh Nani, plus que Kizeng, il y en a sur le théâtre. Oh, c'est quoi ça? Au lieu de Nango, Nango, comment ça l'a yenge Bouida? Bana maman, et l'eau qu'on est Nibango, bah, on a Sila. Il paraît-il que si la aïbi ba vina bango nyonso, iba que si la moi na bon marché. Papa bango za ndako munene na bon marché wana penda kwa kitoko. Si la koli wana na bon marché. Si koyo dako aera ko staffe na bon marché wana na ba Phoenix na ba nini. Si koyo si la ayeba ni wana, ayebi pe ba garso oyo ba yaka ko staffe ba ninga ka connaissance na ba si la po, si la tika la emo ko ndako kitoko papa na poto mga mnyoso azape star. Ayeba kake oya sako mi defwa oya zobi mana oyo, oya zobi mana oyo, si ko ayeba ki makambu. Ti dakwa ba nepe ko sala epa na ye, na bakuk ayeba kama solo ke, mwana akomi bo, ebi kaba benga haka mwana ti. Parce que moi, j'ai un théâtre. Donc, il y a un peu qui harcèle Nini. Maman Babakouk, parce que Davina a yébiké, les solos, les bananes, les soukéna, que Davina a zalara mouta d'accord depuis la nuit de temps. Donc, il y a un peu qui finga si la pour que si la akanga mounoko, ma kamna bangwe bimate yaye zalabong. Est-ce que zala bongo yaya yango zo bona sombele wana suka na bisanga ndenge zo matezo kita yango bana mama kota na balien na zoti ke la bino video oyo makaba grâce te mo ba bundaka o ba kosaka biso buzz na Davina ezaka ya solo si la zo kufela kaka ayebi vérité des urnes donc bana mama boyo kalikamo ezape na likambo source nga ba expliquinga. Yaya, kota na ba lien. Ti bozo ta la video na zo tike la bino li susu. Ba lien kaka na ba lien. Yo kota kaka na ba lien mwana mama. Kota ka na ba lien. Eko sunga yo. Eko pesa yo solution. Ndeko, yo pe mtozo ze la mobali. Pendant 10 ans. Pendant 20 ans. Yaya, tuna na ba o ba leka na patience wana. Fidélité de fidélité. Ba lembaye. Misus pe ba koufaye. Touna bango ba misusu keza ma lamo to ma be. Sur 100%, 3% kaka mi bali ba rekompasa bango. Yaya na ki lelope na 21e siècle. Toye bite o, to zela te. He. Balobi zela mama bolingo yango e yakate. Basia mabala koutu ba Davina ba zozo bo mengonyo so ba zozo dekone kaka. Tolobite ko dekoneza malamu. Zwa ide. Mokila lelo na 21e siècle. Pasi na pasi. Vitesse a TGV. Pona ko silisa, dakosta li bale umelite e panzani. Li bale umelite e mwangani. Mwase bavanda kopinaje a 20 ans. Mwase akoli na kokola koli. Akomi mukuli na kacha relation. Eske zalara bongo? Dakosta ase azwi bambanda oyo baza trop d'avance. Azweli mwasi na yanda kubambanda moko trop d'avance bakenda kade ba poto baza na bamiba mwasi ya bendie mwasi ya mindele mwasi ya mutubui o kuna sepa fali pupa egle toujwa kumona grasi temo awa trop d'avance wana pe msusu Davina ayaka poto mwasi ya indie trop d'avance Dakosta aoko kalibala nzala azonga suna matembele mibali ya lelo balingi na bango materiel. Mibali alelo trop d'avance, trop de vitesse.
bako suka wapi bana mama to landa ba video o eza sombele suka na bisanga bana mama anga na zo bwa kakaka ba lien o eza li vina biso ndeko ba sengi o dim te ba sengi o fond te ndeko partager lien o na 100 200 personnes tala lien o bwa ka ba cœur a wapi bwa ka ba cœur kuna nzambi ku benisha a bisou to landa ba vérité ko vodo bo ingam na zalaki na pesa bino verso non nous très bien boyo kanga pe na bolandanga lobi na vanda ki na ndaku na tongo na zaki na ndaku na bima kite na buja kite d'accord sta benga sna kovo na za na besoin non ça elo mo boye par rapport ke batuna ranye suno considéré par rapport ya moande to komi na suka ya okabola moi ji moi eloko en tout cas et ça la ma bien na c'est pour mes até za la wapono za la bon marché place bo na c'est OK na koya na kienda ki na ngate po gaswe la benga nga na c'est grande scène et tout ça na pima na mona d'accord na davina ba iko zwanga tina pima ba yeko zwanga tina pima d'accord davina na katia mutuka ya davina ba yeko zwanga tina pima tang bazwinga na pima to yeko kende tina plasi d'accord sa kilo onai wana mbula ezobeta tang to komi kuna na moni Kevin na moni keke batu bazala ki wana batu bena bazala ki wana na moni moni bangwana c'est normal tang pe na yepe wana to sololi na biso pene zaka ah nino yo pe we ya na bandi kutu kosepela dako sanga na omela champagne oh longwa champagne za te yo mela koka ba pesi na koka na na bandi komela ba invite ya dako sta ba bandi ko ya ba invite ya dako sta ba bandi ko ya na ba invite ya dako sta wana na eko mona mura de la presse na eko mona grace tembo na eko mona malika ba eko ya wana to ba eko ya wana nga kuna oh non le bi présent obengi suba maboma oyo tembo kutu bandi ko tumula nga maboma nini ya to seki ba ba ki ofa na place na ba nga fanda ki table moko davina kevin na nombre ya bateau to vanda ki na table na biso na yo ikanga mbamba ko tembo abengi nani mobali tanga bengi mobali davina akangie tanga davina kangie davina so okoko sa ni bato bako ya mbamba ngote oh tembo mbala moko bandi ko reagir bandi ko ganga yo madame kanga mu nokono ali boma oh souvent la madame mona ngoko mbaje en fait na mona ki ngo gravité mbamba ndiko finga na oh na ke kute pas tembo nga na bandiko sirikela même tembo so botane ba video on a on sirikela tembo nga bi tembo ko mo bino oyé place ba to bazali bo bandiko finga ba to bo na bo oh lo nga kuna so kote la ba tunate être kote ba tunate être nga bi oh ah mais ça que so kote ba tate être ti bino bo yo kuta ba to ba vandi bo yemba la moko na munoko ya grâce tembo da costa ko sali sanga ba jete yo da vina vanda kimia tu ali bo so na kanga ki bino mi baleti o na tsaki na se au singa nga pardon deuxième tour au singa pardon troisième tour sous awa d'accord sanga na obengo yo singo za wapi oye singo za wapi tina benga pe tina yo singa ki boza awa moto e peli tant na loba ke moto e peli moto e peli ba milange ba te baby ba whisky e panzani ya mabe ezala ki lobi ya mabe ezala ki lobi oyo ko vodo na mino loba na bino boye likolo na ngama cicatrice a pota yango po na tie bans tina mona la sabino ezate oyo le ka ki lobi na lobisko eta ke d'accord soza mobali yeba ko gérer ba sentiment na yo surtout mi bali d'accord sta oza mobali yeba ko gérer ba sentiment na yo gérer sentiment ya koto ya gastembo gérer sentiment ya koto ya davina po yo mtoza ki mobali oyo bon merci beaucoup po et la série déjà bolingo na mona ki déjà et pas d'accord sta na minute wana ki alinga kana ye davina ko le gastembo po to mona ki ango carrément bon et comment est-ce qu'on a pu d'accord c'est comme qu'on bénit la même tempo azo calmer Davina bah blâme surtout ça a raté que pour la sentiment tout ça les locaux tout y est bah oui bah tu bosses benga hein bah tu bosses benga tempo azana mobali na ye d'accord azana moi si na ye nani Davina azan marié ce qu'on a nié surtout on a remis faute na ezanini faute na ezanini na meme libino public au Bolanda Rabi sur information ya solo na meme libino vérité yango ana ou bien vous avez besoin de cacher la bombe vérité derrière la bombe. Vous avez besoin de plateau. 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 Vous avez besoin de Madame,
Dacosta. En tout cas, je m'excuse, hein, petite madame Dacosta. Avant ba lingenga na yebi. Avant ba lingai. Ye tant que za tantine, tant que za tantine. Lo avant ba lingé Dacosta est ma ya petit bien en lingai. Ya yebité. Mais nga déjà na yebi ke ba lingé. Hein, par exemple. Non, le bana pas si mon beau rose est dété. Na wo tire ba photo. Et puis, il y a un lobby 10 ans après. Ma photo, on a quand même alors. Ma babylon, on va chez Victor et Bimaga à l'époque. Donc, je connais Naebi Batouan Amibale très très bien. J'ai dit, j'insiste, très très bien. D'accord, tu as témoigné pour nous parvenir. Tu as vu dans la kit, tu as complété. Pour nous aider très très bien. Mais si toi, tu vas galérer aux oies d'été. Oui, mais ça, d'accord, ça. Toi, tu vas galérer. Mon kilikaka, ça change les esprits des gens. Maman, j'espère que tu as changé. Bon, moi, je suis bon. Mais tu vas galérer, Barézi. Quand tu as l'or, tu as d'accord, ça. Tu vas daïchou. On fallait pour pas daïchou. On peut me battre à toi. Faut comprendre. D'accord, ça va pas, mon mine, c'est 10 ans à copinage. 10 ans, 11 ans, si je ne m'abuse pas. Quand je vois tout ce qui passe là dans le réseau, je peux pleurer. 10 ans, 11 ans. D'accord, richité. Non, il y a. Je ne sais pas si on a des dégâts au dégâts, de quoi ça a l'or. Si on a des dégâts au l'or, ça a l'or, d'accord, ma cabonate. Non, pas de dégâts. Baba, là, on a très bien. Pour moi, ça n'a jamais laissé. Je ne sais pas si l'or, ma cabonate. Et ça, on a fait ça tant que le monde. Pour ne pas être outil. Et l'autre, il est qui l'a confirmé, d'accord, il ne m'a pas appelé, il ne m'a pas confirmé ça. Surtout, il y a un témoin. Il y a un témoin d'accord, il va m'appeler pour me confirmer ça. Mais il y a un témoin. Par ici, non, sur le macambo, il y a un témoin net. Toi, tu as riche. Tu as une famille riche. Parce que dans ma vidéo, tu as L'Oréal. La TikTok sur le régime au à l'attention. Je me pose des questions. Sur les années de Zoïb Sanga, parce qu'il ne m'a pas confirmé. Et l'on est le cas que Dakos n'a pas que ça 50 ans de mariage. Et l'on est détenu. Comment tu revends à 11 ans à Makangu? Tu réussis à revendre à 11 ans. Mais dans l'alliance, tu réussis à revendre à 50 ans. Qu'est-ce qui se passe? Je suis très sérieux. Solo na osola. Solo talinga au sentir que je suis en train de pleurer. Je suis en train de pleurer parce que au moment où l'on a vu mouton ta koma. Mouton na mouton. Ah Seigneur. Mouton na mouton nzela na ye ko mara na ba miné ya gloire. Hein. La bête est là, tout beau, ça n'a pas succédé. C'est Dacosta, arrête ça. Non, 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 c'est mon frère. Dacosta, reste mon frère. Je ne sais pas juste à quel niveau. Même si tu écoutes un paradis, tu es comme un frère. Tu se comprends? Mais tout le monde peut fêter, mais sauf moi, les locaux. Ce qui est Dacosta, on l'a nanga. Ce qui est l'or, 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 on l'a. Vous avez raison, tout, il y a réussi les balles à nous, Dacosta. Dacosta, vous avez raison, tout, il y a réussi les balles à nous, l'or. Je dis tout. Pour l'or avec qui de toutes les couleurs, Dacosta. Pas l'or, parce que 11 ans, ma tante, pour ça, va faire tirer. Si je ne me trompe pas, Dacosta, ça a livre présentation, et bien, il y a famille, fiançailles, il y a l'or, on a 2016. Si je ne m'abuse pas, 2016. À Bali, en 2022, il faisait là.
hein, on a fiançailles. Mais copinage, et vous mettez à 10 ans. Depuis 2006. Non, mais c'est ok. Vous mettez à 10 ans. L'or arrivé dans le groupe Simba. Et il y a l'or. Je peux l'attendre. Moutoki ma bitumbo ya zalate. Ngana lo barake na za ngamoro contre bino tout. Veni ke bitumbe bandi. Yo suko sarayaka. Na monyo de mare kuno lo bi oli bala da costa soki le lo zo kabwana. Eza posi na pona si la bisalo. Si la mouta komi sa da costa pede ten. Si la mouta tchaka da costa ken asa ki ndumba ten na katia foye na ya mariage. Si ko yo da costa ya ko explique na sarato la ke. Tant que vous avez moi si na yo que yo ola la kana hotel parce qu'il fallait qu'il bote déménager na ndako obo banda ofanda ya ko ebisa bango ko kota ki libala ya 2 mois na ndako a Cardozo ya ya na bo mabino na tumba bino bo ane loko bo ya ti la te sarato la yo na bi fanda wana sko na benga yo da costa yo nde fo ya ko répondre na makambo yo o ebisa sara ke te kote wana tango sali émission o lobi ke si la nda bo mi libala na nga eza si la te eza po na kota ki libala 2 mois e pa Cardozo kenda luka e loba na eke tango yo zo loba ke mwa si na nga bando luka nga na ola na hotel ando luka nga na ola na hotel te na banda ki kola ne pa Cardozo parce que na bimaka na Cardozo na bon mabino bino boyana lokuta menga no yaka na solo yaya bino boyana lokuta ngana yela bino ka biloko mibimba siko yo marina yakawa tangu yo zo benga da costa saka na ba rendez-vous no hotel da costa ola na nda kwa Cardozo auto bala sika acha lias na musapi sika yo davina akwa ozaki wapi koela nga facture a resi des hôtels. Koye langa facture ya régie des hôtels. Yé langa makambo aussi la osala. Yaya, koza la riche eza kofuta facture ya régie des hôtels. Bilembo, facture ya régie des hôtels 1000 francs zara. Basa yi bino pe sol de côté na bino po papa mo a régie des hôtels zara. Babi kiti se la bango pri kuna bango ba zara ba 5000 francs. On n'a pas besoin de ça. Tout ça na posa ya ba vie ya d'unité, ba vie ya ba royo, ya ba loyauté. Loyauté n'a bino eza wapi. Loyauté a si les a. Y a femme respectueuse. Y a femme y a solo parfait. Et l'amba bien. Mobal y a moutou. Moi c'est a moutou femme mariée. Qui dépend de son mari. Et qui dépend de SB et des Abakouk. Et vous, vous dépendez de quoi? À part qu'il les y bien n'a pas pédé. Ma te y a l'élope n'a besoin au bien. Au mon liste mon bimbano commis. Moi ça m'est égal. Sara fongola litoyi na yo bien. Kene siko ko landele la. Toi da costa qui te pose de questions, pourquoi les gens parlent de moi? Toi qui étais nouveau marié, tu as laissé ta femme à la maison. Moi si on le bela ki que jusqu'à ce que la mort nous sépare. Moi si oh yo costa qui est nouveau marié que dans l'hôtel poani. Yo fongola ka na bangalo ozay na moi si na yo. Parce qu'on a qui déjà moutoua pas si tant au bala qui moi sinon. Bon, ça lit 10 ans et qui m'a quand ou y a pas si ni li papa ni pantalon, ni cinglé à malonga, et l'obi témoin à yo moko. Ou ta ki ko bala sika. Pourquoi ou ki ma kinda kuna ou y a li bala? Na hôtel au bando la, ni na garçon, ni na théâtre, no bon mabino. Na hôtel. Ou yo bande ko la, na garçon à théâtre. Non, tant que combat garçon à théâtre, c'est parce que tu es là, on est un peu bien. Garçon, on a un peu de cabolaé. Lélo, là, il y a un peu de Cardozo. L'obi, là, il y a un garçon dans l'hôtel. Tu qui moi, si, oh, yo, yo, au bal, on a quatre ans d'accord à l'ibala. Est-ce que vous expliquez, on a Sarato, là, il y a une cause? Est-ce que vous expliquez? Parce que Bellevue, moutou, il y a un mariage. Bellevue est la source de quoi? En tout cas, non, c'est la deuxième cachot d'Abino. Bellevue était la source de quoi? Et puis tu n'as la source y a nini. Si la ya kite. Mais na moni sarato la lobi au mariage d'accord c'est kufa pona si la. Te, si la ya kite. Maman o ya bali sakabana nda yaki. Mais ma bota na ye ya bénédiction ko bali sabana. Source na ngwe zara nini.
D'Acosta yo yebi mobali a Cardozo. Mais on dit ma kokende ko lembo la Cardozo ma kolo pendant 2 mois d'existence. Tia bengana o yemo na katanda kuna yo. Parce que Davina a quoi? T'attendais aussi à l'hôtel. Wadande makamu, il faut expliquer ça tout la pour une analyse normale. Parce que bon, ça l'analyse terre à terre. Vous savez pas de quoi vous parlez. Et ça, c'est si là, si mariage en moi, il y a ce que tu as, c'est le quoi, il y a le quoi pour Nanine. Et ça, le quoi pour Nanine. N'ayez pas de banalise, car pour vous, pour ça, le bas, comme moi, si là. Parce que je vous ai toujours dit, bilo, que tout au bolo bas sur si là, tout est fausse. Mais il y a bino et kangarabino pour tout à kabino mitema, ou est-ce que la peine que vous avez la convocation. Si on a eu sa bino moutambo ou akangisa moutoute, si la tellement qu'elle est riche dans niveau zéro, en aucun jour, pour mon aura convocation, que ça soit à Bakou, Kafundi pour na sila, que ça soit à Bisoto yanga, Mandela, n'a que funda bino waya, pour vous pesanga déjà Mandela. Si on a eu sa bino na mamboa solo, côté d'Acosta, il y a eu sa bino na yebi. D'Acosta, mon itango kita wana na rea michoni. Hein? Arrête à côté la matière, on est sous région. Tant qu'on quitte à peine en gamba sous région pour 400 LOU. Hein? Tant qu'on s'en a locaux, on profite, on les kakuna liboso kota station pour pas tout comprendre qu'on quitte au kota na venir à Cardozo. Dieu merci à l'Ongwa wana. Pour yon sa et l'Ongwa boyate. Ou ta ke bala mokenda ko bon de la bolingo pa Cardozo. On la la na katanda kwa Cardozo 2 mois. Liba la noe kaboni lelote, yebi sa bolole ya sarato la, on sa analyse, ke liba la noe koufa a 2 semaines ya liba la. Non, c'est la bonne réplique, elle est na bini, c'est ce qu'on va combattre les garçons dans la PD. D'Acosta, yoti siko okono, on moni loko olo, bate menazo recadre, ba o yo pesi matière ya lokuta. Je suis là pour vous. Non. Davina, na bête, pendant le bon qu'on a mis ça partout. Cette fois, dans la bête, si le bon qu'on a mis ça comme on l'éca. Trop tant à la bulle au nios. Yeah, au cas tu téléphones pour Annie. Au cas tu téléphones pour Annie. Bino Boka, ça, bino monde boit ma bouma. Boka ni saka. Au cas tu téléphones pourquoi? Pourquoi tu as eu peur? Et à Féki, ça y est, à Lingadou, tu étais hier, non, non, ben, à Douche, Sika. Côté maman bino na numéro na nga boye bisa benganga soit ça paye moi 7 tembe a soit numéro na nga qui compose mon numéro elle a mon numéro le quoi na bloqué na débloqué a benganga voilà boyo qui est bon est-ce qu'on réponse na nga na zone c'est la qui est mais Davina na yo qui bientôt yo ko bena ici la qui zengi ta so ben ici la qui zengi c'est yo pendant ça plus que qui zengi. Yo penzo za plus que kizengi yo za pena bitanga soyi. Na mona na mo sa libala ya légèreté le quoi yote. Oza facilita la rage le quoi ba na paka djuma. Une femme de foyer, une mère des enfants qui se respectent. O retenir ba parole o tenir te yo noza plus que kizengi. So yo traité si la de kizengi yo za plus que kizengi bitanga soyi plus que buibui plus que nani comment nani oh nani. Plus que ba kizengi nyoso ya théâtre.
c'est quoi ça? Bon, vous aussi ces répétitions. Basengi au dîme, basengi au front, t'es action de grâce, t'es mais partager na 100 ou 200 personnes pour na likambu na yo. Yaya oku ta solution na yo na ba lien oyo. Soki oku ti na épisode 31 t'es 1 2 3 4 5. Yaya mingi bazo tatola. Mingi bazo tatola, kota o tatola likambu no mingi bazo même ba coaching privé. Na lingi yo po pambula man. Nzambi ku benisha tout le monde. A bisous.